Oh, la Chine ya Karine Mokonzi. Mawanabino. Anga ye. Karine akomi bilobela na ba réseaux sociaux. Pasi, motema pasi. Baleki na ye bakomi kobala. Okomi bilobela. Yo bimana mobali ya batu. Bongo, ko bimana mobali yo za mwasi a touché joué. Mutu nyoso akoya ako touché goûter à l'esquine na ye. Oza mwasi a litabisi. Mwasi, mobali ako linga yo Karine Mokonzi. Azate. Yo za mwasi yo, yo ndo za ko weli sa mibali. Akomi kolela lela, akomi koloba, akomi bilobela na ba réseaux sociaux po ex na ye abali. Ex na yo abali. Pourquoi okanga ki yete? Okomi bilobela po azaso ki mukuse po soya za ndenge nini? Mobali mukuse azalaka. Na monde yo, mobali mukuse azalaka. Mobali nde, mobali poche. Poche na yo, mobali za maturité na mutu. Angai Karine nzoka ndo za lakaboe. Jalousie. Motema mabe. Yango lesa kabatu ba makila. Angai na komo seka. Na komo se. Makambo ekomi elengie. Na ebisa ki bino nini bino ba chinois. Mwana mwasi oyo azana ndoki. Karine azana ndoki. Eh. Akomi kobundisa batu nyoso ba nkombo natikala koyoka te nyoso komi kobima ba Angelika soki bana okomi kobundisa batu bango bazana mibali na bango na ndako yo okolala kayo moko na ba SDF bazati ba sa domicile fixe na mibali ola sa domicile fixe na poto bazoboya yo malgré ba mwa mbongo na yo malgré ba mwa touche na yo ba ozoko kati. Bazo travaye yo, bazo travaye aye ale akei na ye. Me ozoye ba strategia ko kanga mwasi ya mobali. Ozoye ba te strategia ko jere mobali. Bilobela munoko, kaka munoko, munoko. Malgre ba nini, ba soa diza kabelo, malgre ba produyo zako chana nzoto, mibali ba zako kima yo kaka. Soit disant mobali ya mukuse e bongo feli tigre wana azamulai tigre wana azamulai mwana muke ozo oweli ozako weli sana bana mike bazo boya yo mikolo bakimi yo bazoko kayote ozoko bazoko kayote bongo mwana mukenda kotikala nayo malgré ba mbongo na yo ka malgré mbongo malgré ba konini ba fenini ba filasi na yo na YouTube e komemela yo mobali te. Mibali o bakoya bako gute na bango baleki yo okotika la bongo omeseni kofinga banani omeseni kofinga ba farm sale yo koma farm sale sika ya mukuli. O oh, Karine Karine ngembo Karine Mokonzi. jalousie eza mabe jalousie eza matata. Omone siko esika jalousie memi yo. Age na yo. Oyebi kozeko sale la age te. Ozeko tale la horloge biologique te. Okomi mukolo. Mobali wako bimana yo. Foza la mobali openda ba a divorce. Soki 4 fois. Azwaza na place ako kende te. Ye muta koya sika ko jere yo. Me yo penda boye. Bazwa jen garçonneti ba tigre. Feli tigre wana. Bazwa ba garçonneti. Ba garçon ya bien. Oyo, ozako chela miso, bazate, bakozalate, meme SDF azate. Meme ba barman neti ba DJ Abdul. Barman neti ba DJ Abdul wana, ako aolinga peyote. Ozo mwona. Ah, Karine, nzoka nde, kolinga moto nzoke zalakaboye. Balingi penda, doke, oh, mwasi wauti kobala, ekse na yo, mlakisi yonenge bajiraka mobali. Alakisi yonenge bazalaka na mobali. Ba alakisi yonenge ba tosaka mibali. Me yo impolitesse na yo. Fason na yo de vivre. Mwana mobali atale laka mwasi na comportement. Ozala na mbongo. Ozala na bakarizme. Makambwana nyoso mobali akipaka angote. So yibo yibakate. Mobali atale laka comportement. Fason na yako jiyako vivre na ye. Yo lingilo yenge. Ntina age na yo wano zoke ni deja na ba. Ozoke ni na menopause
Karina komi na menopause me azako kendeka kana nini na badelira bana mike ba impolitesse mombali oyo azana posa kufandisa makambo atalaka comportement me yosi koza mwasi impoli oza fie moko malediqué ozomona sika makambo zako memayo na gauche makambo ya mabe kaka mwasi moko impoli akoli na impolitesse une fille de la rue sika yoka nisi penza mobali oyo penza azana famille oyo efanda akoya penda kozwa yo akomi sio pe mwasi talaka nanu Karine na jalousie na yo lukisa mundele mindele ba SDF wana o balala kana balabala wana sukola ye akoma marque déposé na yo sukola ye akoma marque déposé akozala na yo bien parce que mbatu ya boende bako gere yo bato ya boende yo kokoka kunini ko gere mutu normal o ya fo abota mi pena na papa mama place moko boy mutu ya abimi pena na famille oyo ezana respect yo kanisi mutu akoya kaka biela yela kaka boye biaya acha pe yo akomiso mwasi anda ku karida ata yo moko boya na yo bato tango yo boya ki mobali wana tawana pe tango sozaleki nanu mwa bien memi kolo komi pena nzete akotengama mwa enini ezonga normal ezati oza donc reputation na yo eza salité reputation na yo eza susu ya kolobela te oza fie moko deja maudite mutu nyoso ya koya kosala famille na mutu lokola Karine Mokonzi eza ko azako maudire famille na ye mobimba oza ko maudire yo moko sika mutu lokola yo impoli lokola yo jalouse lokola yo aigri lokola yo mutu ya bakisi lokola yo siko zol jalousie comme comme ça la yo passe yango komi o komi dépasser o leki na ba réseaux sociaux leki na ba chaîne na yo ozoko ka koloba to komi bilobela kaka nzoka nde suaka e komi tour na tour menopause yango komi ko sala yo sika menopause o komi lelo komi ko fungola miso komi trop tard o komi mukolo age pusani mobali azate bas mibali oza kozua eza ba mibali o bazana avenir ete eza ba mibali ba SDF ba mibali o penza bazana objectif ete na vie mais mobali azana objectif azana ba plan azana ba projet azana ba vision ke ba Karine akopusa na pembeni na yote Karine mobange Karine aja menopause makambu nyoso ya boendeza kolanda yo tala kaka mwasi ya boye mwasi ya pamba mwasi azanga maîtrise mwasi azanga respect na bandeko yebiso depuis kala to utaro kufuta lelo bandiko mona baritumbe na YouTube na yo na yebisaki yo ke ba chinoise bango nyoso bakolongwa moko na moko lelo za komona okomi ko jembela ba wari ya fali okomi ko jembela ba wari omoni ezaikini ko konini ko ba hesitation za laki mingi obandiko jembela ba golwa bagolwa ya fere soit disant lingi ko yako toyo osalele banini ba promotion yepe abwa kisi yo parce que na posa ya promotion na yote parce que za mwasi impoli eloko nini ko memela mutu penda na promotion mutu lokola kani yo ko memela mutu eloko nini na promotion yango babwa kisi yo kote nyoso mutu nyoso za koyoka solo na yo mabe okomi mwasi ya solo mabe mwaye mutu apusa na pembeni na yo ezate mwaye mobali ya pusa na penza pembeni na yo ezate soki lelo lakisi mobali eza mobali oyo boyokani deja na coin e ozala mobali oyo aye na kolukisa visibilité po na YouTube eza mobali oyo akoya ko shina yo me yo penza bwena ndenge ya face a face na ndenge ya masolo soki olongoli bakabelo na yo olongoli ba osukoli to lamuki kaka boye mutako kima mwana mobali penza afandisa makambo akozala na yote akolinga yote nga na ebisaki pe ba chinois na yo soki olukisi komba na ngai okozwa yango obandaki nango mwasi moko boye soki nde fololo na canadien na bandaki ya bazo menase ngai azo kofinga nga na obaki nga na korepondre bino ba chinois ete na korepondre nde mutu na bino
ba mama mikolo azako benga mutu empolia Karim Mokonzi azako benga ye mami papa mobimba azana mama na ndako na eshebango abeta ba demo atikala kubenga mama na yete meshak jour na ba na ba na ba na ba live ya Karim mami ba modi ozana ndeko na yo na Congo papa na yo propre azana Congo mama na yo propre azana Congo ta donc ozoko kako gérer bangote mozako kabela un impoli une fille maudite mwasi oyo azana makolo azana miso azana makambu nyoso oyo ezako fonctionner na nzoto na epoa ke ne musala mebino bozako sala ba delire ya boikokon kokosali sae pandake bandeko na bino bazako kufa na Congo bino sika bozako mona ngo bien bozako mona ngo bien ba chinoise na ba chinois yango na zako yebisa bino bozaba impoli bozaba mituna bino ezako sala bien te on dirait bakanga bino na nganga le pap na bakisi na ya Karim Mokonzi parce que mutu ya normal mutu aza na pena na charisme na sagesse na réflexion akoki jamais ko sala ba bêtise bozako sala parce que Karim wana azana makolo azana makokinyo soke ne musala pourquoi bozako supporter jalousie oyo en tout cas ngana ko sukela wa parce que weza introduction petite fololo wana soki fololo soki nani eza na sere moko bwe kombo ne kiminga pona respect ne nazako fande la bino kimia me mukolo na ko pesa réplique bo moni kinga na za ko attaquer directement mama na bino parce que yaza alukisa kabato alukisa ngana boya ye yango koma komba ngana ko kende na mama ya boye wapi mutu misise koma ekota nzoto mobimba ngana ko kende okene wapi na naza niveau na yete naza jari na yete ngana za mobali na bala na fandisa makamu na ngai alors petite wana Karine mère na bino wana akoma akata penala isoja continuer na kusilise na marque mususu parce que ngai yalo biki yaza mama YouTube ngana ko lakseke azalaka pe mama YouTube te ba mama YouTube baza ebele baza o balobaka lobaka mingi te en tout cas oyo aza ko lekisa deja ba age a menopause a plus